Tobano yoka net na begiza si femme si non molimo soka séduction sur servitude servitude yango babilo on parce que ko sali ça comme mabe tala omoni na ko sali sa famille Bible le bas crois au Seigneur Jésus sera sauvé toi et ta famille alors qui famille Bible le est-ce que soki o sali sa famille te à tous aucun d'église osa plus qu'un païen. Vraiment. Quand c'est sa famille, les gens ne comprennent pas. Jésus-Christ, il est mort. Aïe, ma frère, ma pire, ma petite, on va botter pour Joseph après que Marie, après que Zana Joseph, que botter Jésus. Joseph est mort, on est pas matin. Ah, ça, là, ça, naïe. Bon, tu sais pas, na nenga ko sakana te. Ma petite, on a bazali. Bino de on ba kongo bola déjà. Naba nous aussi ba dire que on nda obonga, oya kozala muta bureau. Comment négliger oya kozala muta bureau, oya kozala muta bien, o to mo ya kozala muta pusu, oya kozala boy. Yo muto zo mona. Mais nzamba zo mona bango te. Pour na Bible nzamba konfonda ba te belé. Mais bon ba deuxième bureau. Te makila ya Abraham, mwana zaka ya mama te, mwana papa mutapesa kai. Boko fandisa basi ya pesi bango 9 mois basi na basi, mwana robima te. 9 francs quand il passe dans la chambre oui bon faire na bobota est-ce que tu vas la bobota même ça ta ba comme ba lesbienne na bango ba ko bota te mais faut que cheka mobali moko dans 3 mois wana bo mona ba so ebandi donc mutapesa kama kameza mobali donc bana to eza ba erreur biso wa congolais to commettra bande ko na yo baza ba propre frère na yo salisa bango za na bango malamu mais soko za na bana na yo pe privilégier plus bana privilégier plus bana pourquoi bana baza ba venir ya lobby nzamba salisa bango bamisu bazo dina na ba mai awa omona ba ko dina na ba corps Italie balala Italie bamisu baza na ba Grèce bamisu baza na bamisu bakenda kokufa même na bamboka musu bakana bakenda kokufa te pour père akufi bo père de boussole à zéro ba pengani mère na balabala bokomona ndenge mère azokufa boita zo souffrir boite bolobi bongana ke ko luko ko kuta na liwa bamusu soki botika ki bango bavai na ndako na bango bavandi bango su juste na lupango musu mutelenga kufa te o ba mina issue na ngai mais moi c'est un peu beau commissaire sur moi c'est na bino eza humiliation ya siko humilier mutu na mokili na muwe mais na muwe siko nzambo ya mona kamaka mukase ne soki to respecta la katolika na katiba famille za lo kuta la plupart ba futa ngona se amoyo la plupart ba to yo mona ka batu mususu tout c'est pas ici azo souffrir pour bizala bino ko la bino te na pasi na bino te azo futa pour mususu batu balela na kombo na baza vivant phénomène le bien petit na ba ujana les équipes mo ngi na kin mais ba petit na biso eza le ko ujana lingolo bana Kiswahili bana équipe ya bana bana mike ujana lingolo ba mwana bona muke ko toloba ba petit siko esali ke phénomène na ba bana ba maman ba comment lela il paraît na siko qui c'est ça le ko le récupérer kalika mabe et comme siko phénomène bena bana moko basi ba lingina ba ko lata susu soutien te ba lata kale chambre c'est kaka salon mete se kaka kitie yumae ngakutu kidi bana kanisa kake na zayanke zuga baze kaka ngayumema ngana komana ngakibuba na ebakateo mama ye Sherina ngaye Vision News TV hein? La chaîne de référence abonnez-vous massivement pour nous rejoindre news toujours il y a Mbora Misara Izandenge Moko 1200 officiel Vision News TV c'est là où que Bogozwaka ba news chambre c'est kaka salon mete c'est kaka kitie yumae ngakutu kidi bana kanisa kake na zayanke zoka base kaka ngayumema. Bientôt préambule Vision News TV, la chaîne de référence. Abonnez-vous massivement à Vision News TV pour nous recevoir toujours l'information. Hein? Kaka, abonnez-vous sur 1200 officiel Vision News TV pour vos informations.
ya miel de Sombora Misara. Bonjour et bienvenue sur www.visionnewstv.com, la solution à tout nulle part ailleurs. Ça se passe qu'ici, comme j'ai dit plusieurs fois, les savoirs ne mentent pas, c'est le fruit de notre travail. Alors, toujours dans le concept sur la mboka, donc, sujet n'a pas de comique sur la mboka. Sur la mboka, il y a diversité, moi, branche et belé, bon, c'est ça le thème, branche et miki. Donc, sur la mboka, tout le monde social. Nous sommes 100% social, tout ça, toujours dans la vision 100% social. Donc, sur la mboka, tout le monde social. Ma social, tout sur les allés basé vraiment plus dans ceux qui nous ont attaqué, plus, Congo, Bandundu, Congo, même si tribu mususu côté mais lelo vraiment nazo ko attaquer plus Bandundu na Congo. Alors na ko so aliso nga mogote toujours avec mon ami de tous les jours de tous les temps Binomo Boyebi, son lui mon ami de tous les jours de tous les temps Zana Nazaban Kami Balé. Mec d'ici, c'est les Gino DJ chef, sinon DJ cuisinier, maître cuisinier, sinon nazana the king of the king. Oh déjà on appelle ça comme the king of the king. Qui dit the king of the king, ça n'a nezali maître Tchoura l'imbattable maître Tchoura. Donc masola social national deux personnes. Alors na osana maître Tchoura parce que y est pas Mukongo. Donc ça Mukongo qui dit Mukongo les autres sur les Kamboya famille. Ceux qui mouta koufi, ceux qui papa koufi. Ndenge nini bana batelengana lelo bolo bana bakumba délinquance bana bakumba chege mais bazo wana ezanini surtout na communauté na biso na Bakongo tribu wana Bakongo Bandundu Bazaïre Bakongo do bango bazakana papa kufi allez bana batelengana biloko nyonso bana bobotoli. Alors sans plus tarder, derrière la régie caméra ezali kuna beauté image quand na sabino vision news la solution à tout na zana bango tout. La beauté image, image, on est ensemble parce que l'union fait la force. Ce qui est surtout sangani, alors beauté image, pesanga image a invité nanga the king of the king, maître Tchoura Mboma. Et tu gardes mon compte. Maestro. Patron de Vision News TV. J'ai confiance. Encore. Donc, émission Lelo Ezali. Toujours dans le concept tout sur la mboka montape ça va sujet hier ne boyo quand même na intro parce que non hier montape ça va sujet c'est quelqu'un vraiment à participer à na musala na biso. Donc c'est quelqu'un à féliciter, quelqu'un aussi à aimer. Alors maître Tchoura Mboma the king of the king lelo tokosola na to sur la mboka sujet na biso zali social. Ça pour ça social siko to lobela makambo ya Batu ya Bandundu na Bakongo malgré ba tribu musu bazwango mais to basé yango na Bakongo parce que biso toza Bakongo mutu suka kufi surtout tata suka kufi bana batelengani mama babengani babosani keno basale ba mbule belé na moi c'est surtout ba père na biso badaya au moins lelo keno famille ba botoli nyonso ya libota bana batikali sans position. Moi c'est atikali sans position. Or que le bien ezalaka ya tata na bana. Yango to mona ba testament c'est pour mes enfants. Même si père a commis un testament, au mona testament ezalaka inaperçu surtout na Bandundu. Alors the king of the king maître Tchoura Mboma pour expliquer batunini à propos ya sujet oyo. En tout cas merci Mingi Edgar. Et ça linga kutu dans ozolo ba do déjà annoncé le wana na fandi na zo réfléchir muke. Na pesi na ba victime ebele bo bakuta na makambo na ba Bandundu ya ba Congo ya ba Luba ya ba Yombe ya bikolo presque tout parce que eza virus me ko affecta tous les ba ethnique na biso ya Congo bango so bakoma na système wana mais ça système moko ezaki système moko ngana ko be yango za système moko démoniaque système moko bato bazaki victime nango lelo bazo souffrir ba misu bakota mabele pour na système wana papa na bango zaki na lupango papa na bango zaki na mbongo a inversé na vie na yo mbasali mbongo na ye titi lelo akufi atiki mwasi na ye na bana babengani na bana na mwasi mamusu bana balaki 4 bamisu ba supporter choc te de bakufa de batikali bamisu lelo bakoma ba shege bamisu lelo bazana balabala parce que la rue eza destructrice bakomi na nzela bamisu lelo ba trouver refuge te mona vie na bango koma kaka beboy pour na makambo. Et ça si j'ai mon avis que tabou mais ça si j'ai à kolobango parce que ça eloko batebele ba vivre ango. Vraiment
Edgar na bato yo so azolanda nga surtout baza victime nango faut komaka na se na be mission na biso faut komaka ndenge bomoni ndenge mission sont déroulées ndenge to amsoza na ida ko bakisa omoni kelika msuto roba yo bakisa ngona commentaire ça la biso bi Edgar yo ozawana ozana bandeko na yo mbani osapena bandeko na basi imagine toi ozui moi si mon robot na ebana bana pe bakoli bakomi bato un jour pour te éviter mutakomisaka bato mutu ezanzambe alors siko lelo okufi Edgar souci nini oyo ngai bendeko na yo oyo aza proche na yo ba grand frère ou petit frère na yo akoza nango abengana bana na yo abotola nyoso est-ce que olingaki ndeko na ya solo non est-ce que ozaki na souci ndeko na yo non est-ce que na bolingo oyo zakofa nango na mokina ndeko na ozalaki nango parce que soki bawoyi bazongaka batala makambo elekaka na bafamille bafamille bele balobaka te Edgar vraiment c'est tout ça parce que ozomona ndala aza na masa na nga moko aza pe awa na Paris Adolphe Kembo apesi mbote belé père na mama Daya baboto na bango nyonso même calculatrice obika ndezaka mwana azotanga abiso calculatrice botikela yepo abotanga bano ke na classe tata moko amia bata banduna bia bino pesa mono calculatrice surtout bango yale ya makasi baboto na bango abi pesa mo calculatrice na bana bakomi batelengani mais on a pas na iso za mwasi no be bana na ba kasi mona zotuna est-ce que tolingana ka pende ya solo biso ba congolais biso ba africain moni ke bolingo ezalaka te po na limite ke ngai na souci ya ndeko na nga kufi pour ça na zotela déjà mwasi na ye na zotela bana je vois seulement ma sœur ou mon frère siko ndenge ninga na cause esprit eza makila oya yo ndenge ni yoko komatina molimo ya kobengana ana tala yo poza na bana ana tala yo poza na mobali. C'est l'erreur que nous on a commis, l'erreur que les gens ont commis, le toujours foutre avant continuer. Et c'est erreur ni. Au monde boti bana no lobio, ngana ko salisa nga bana ngai te, bana ngana ko salisa monte na salisa bana ndeko na ngai. Entre autres bana mpangi, bandeko, biloko moko bongo. Bana nkasi o salisa bango sans o salisa bana na yo. Et surtout na communauté na biso surtout lelo nde nazo banga nazo basé trop bandundo. Surtout na banu mona bana na ye mo kazo négliger ba me banakasi kasi l'erreur nazo lo bayango wana au moins pena na banakasi ne ngwash nkaka kwisa koko mona tongo ligne salami na ndako ta 20 personnes ba yeko zo mbongo bana bazo tanga te bana bazo za la victime mona bana bakomi do bakomi pena na kata ndako na mo bazalo ko ba mvu na kata nzube tu vois mais baza bana na yo makila na yo mutozo mona bango ke ba ko salisa yo te bana ndeko no ba ko saliso ya basi est-ce que nzamba zo mona ngona position wana est-ce que muto akela yo nanga zo mona makambo yo zo kanisa yango moni bazala confondi epele na mbato olanda image oyo okomona nzamba confonda bango ebele bela batata oboya ko sesa bana bango baboya ko sesa bana na bango propre salisa bandeko lelo baza desi mingi bakufa naza na ve moko boye na seka vi wana mabe ve na ngamo boye ve mbongo ve wana laki na parler ve mo mto wana azaki na ve na biso na ngasu pongo na mona ngasani sikoyo petit na chupete veningasu na ngasani engala mona ngasu na mona ngasani na suka na ngasu na chamu donc ve wana asalisa bana nkasi na ya danger et ko koma na moment moko boye ve wana ko tomber malade abengi siko mona kasine na poto bika ndezala ya fantarme wala so salisa bana kasine ka retour kozala allo nazobela wa banini donc moyete bana bazate wana oh non ngai yeso tune ye mona katatu na wana nani oh ngai noko nani oh noko yo su numéro wa ino akam oh bonga na koza numéro tabite noko na boite mozo yango ndeni wana batu ya salisa oh no babite noko en tout cas na mbongo te désolé mais yo po le koza ki na bana falo kanisa bana po sa iso ponga pe na baleki ba pala ngazali mama azali na uzo ba charge na bana na boti via kata téléphone kao malade bana à s'empirer. Tu vois derrière. Et c'est erreur, oh, biso le photo rectifier. Il faut rectifier les tirs là. Il faut changer le fusil d'épaule. Fusil d'épaule fait changer. Pourquoi? Et c'est erreur épelé quand les lots communauté na biso congolais va te belé ba la pona makambo. Yango mona muta à côté c'est lo kwa ndenge na vie na alinga reproduire ngo pepa bana na ye. Alinga reproduire et c'est lo ko reproduire tes est comme ko faut ko abolir ngo et sa propreté ozana bana na yo Edgar salisa bango. Pesa bango ba ko pesa bango. Pesa bango ba valeur nyosu balaka nango moi sino na ndako pesa e valeur o ezali parce que moi sina yo azali mutazo partager yo na ndimite yo koza na respect moko ko pesa bana o pesa moi cité té parce que c'est l'erreur ba congolais nyosu bazaka nango moi ça fait na ngana moi ça masa té moi bana vena nga bana ser na nga wana momina bango té
d'abord azo partager ce qu'on va na venir vana penso 20 ans na mokili be 30 ans vana moi si on a besoin loko moko baboti bana considérer bango parce que ce qui est na ba tabou do sala malio na mokili o ezo sympathiser makambo et diga batebele bazo lelo batebele mona mena mutu abota bana na obi biso to vanda otali boyo to ça observateur la société to so mona makambo ngezo leka to rappel coup de fil à to benga yo par rapport à ba conseil par rapport à makamba yo ko mona ndenge nini ya batable maître yo ozo sentir ta mec ah Congo est na ba problème comment expliquer mutu boti bana na yo oboya ko saisa bango ko saisa bana ndeko bo pesa bato bazo la émission bo pesa ngana ba avantage na ngo ezani c'est ça avantage que boti bana na yo moko obo osalisa bango osalisi bana ya ndeko na yo bo pesa ngana avantage na ngo ezani na ba désavantage na désavantage na ngo ezani tala ba Congo balaki na raison ba Congo baloba kia ko kenga ni kenga webi ele wala to kuta na mokili to kufa to kuta adage to yebaka sens na ngote bango de bebi sens na ngo et diga mona mutako pesa yo lelo akopesa yo lobby akopesa yo lobby okuna 4 fois koyima et quoi même les qui s'y peut au monde n'a pas de problème mais moi non yo botier diga ata pesi yo lelo lobby akopesa on a ko lo maman no pesa c'est ma mère ah oui ayi za makila nanga donc père pas les qui s'y ko déranger nga zwa mais père on a auto pesa lobby zwa yo ebitenga mna boko yo ngata mna bota ki kasereri yango abotaka mwana pona nyongote kasi bino otando yango na zolo makamna bino abotaka mwana pona beat abotaka mwana pona nyongote lokola ngana salisa yo yo me faut salisa ngate non c'est ça mundela abotaka mwana biso ko tozana ba chance te ba misusu bakuta ba héritage ba misusu bakuta ezana misusu akuta rien si on sait ça motora ndeni c'est ça oso comprendre babotaka mwana pona beat pona nyongote bota mwana un jour azala mutu na bo moto na ye ako comprendre que tina koma lelo boy mutu moko salisa kinga monsieur ekomi ya nyongo e bone koma nyongo po bataba ndundu na be kolo mususu bato salisa bango bazakepele mona ozanga minerval noko moko apesaka ozanga basket tata mwasi moko apesaka ozanga loko papa le sikoyo na balu bo noko mais siko mukolo okozwa bato so ko réclamer ba ya lingalo bana ngai ya ibitenga na pesaka boy bakangi mabota ya lingalo bana nga boy afutume koti na famille ya lingalo bana nga boy batini mpe moko bebisi bota na yo bebisi bana na yo c'est l'erreur yango moni tozwa chance ya kobokola bana na bino yango to mona bana mususu bazana ba difficulté ya kobota mais eza na biso soko mo na communauté to tona bana ba pété ta longola ba nzebe mjoka ne batu ba yimaka fort voilà c'est ça surtout bino bozala sunu wa système na kinchuri wana mutabala ubike makamsuza na Kongoko ebi bangi sarakai mutabali bazosi abala suzu papa moko boya mboka ifuya ke bala suzu papa wana iba danger yusu mona mutabali mwasi mofoko bala suzu yepa koko moko boy mais enfin ce qu'on peut si mbongo wana te obadozo ba répercussion na libala musuzo mona soki mobala kufi babi ote yefa ki o remplacer na libala wana mwasi ba pese susu par exemple leki to yaya babi on faut tika ba même na bible lokona ezana mutu moko boya ngona bible ya kosakana te ezana garçon moko boya ngona bible si je me souviens garçon moko boye ndeko na kufaka boye ya mo atikaka mwasi bagija pana na ye mais aboyaka ils ont un problème dans la Bible. Ils ont un problème. Donc, on se comprend. Ils ont un problème. Ils ont un problème. Ils ont un problème. Ils ont souffrir. Ils ont un tâche. Ils ont une émission. Ils ont un niveau. Ils ont humilié. Ils ont humilié na propre famille. Ils ont dénigré, méprisé. Na papa na bango au détriment de Mususu. Au détriment de Songolo Pakal. Mais les lots. Na lumière de taso hotel au monde abattant sur bassin na mpe mutangote bamusu ba kota mabele batora batika na banyono ba sale lokote siko exemple mo biso bato tika na mokilité ba qu'est-ce qu'on peut faire to ça bato conseil to ko pesa et ça na exemple musu ko zoate bandeko bazola nanga soko boti bala na yo moi j'aimerais bien ko sali sa bandeko za mabete ko sali sa bandeko na yo esa mabete Bible lobby soko quoi yona parce que en parlant de ça ni to bano yoka net na église asi fait sur non molimo soka séduction sur servitude yango babilo on parce que ko sali ça comme mabe tala omoni na ko sali sa famille Bible loba crois au Seigneur Jésus sera sauvé toi et ta famille alors qui famille Bible lobby est-ce que soki o sali sa famille te atozo que l'église osa plus qu'un païen. Vraiment. Conseil sa famille anime. Les gens ne comprennent pas. Et les gens qui ont appelé de Gonanga, le appel de Gonanga, le commis servitude. Vous comprenez?
comprendre mais elingo lo bateke na zalo kwa na 200 euros moi na ngaza na besoin makamba classe ndeko nanga za besoin likabo na sacrifier musu moi na classe pour na pesa ndeko nanga wana komi yango moni ekoma na doute ya serviteur mo benga ngo fallait pas lo bane na sens wana pour ça na baka musu ya kapena comme musu ko pe na famille mona ndeko naza na problème boy koto pe moi na université zo 5 so ko sacrifier université mona pour na likamo musu o eza na ngo likamo ko ko na problème voilà tango poko sala ndeko na te omoni ngana kenda ki boye basalisi ngai te bapesi ngai te or c'est pas ça et ça na makamso eza ba privilège moko ya liboso ya vie ba nécessité ya benga ngo kam moko zo senga pena il faut ça lango il faut ça mais na lobby bon Jésus Christ yé moko ayi bena ba frère na ye ba pire ba petit na ye ba la ja ba on ba bota pour Joseph après Marie après kozana Joseph ko bota Jésus Joseph mbongo ne ke na pas matin asala bena musa na ye boti se bana na ndenga ko sakana te ba petio na bazali mais ba makamana ba ngote voilà parce que frère les locaux tu vas on va revendiquer ma église ou va passer là comme église na ngai o ngai ba to ko lo église a fait na biso bangote pour na faire ba wasa on les aki parenthèse donc lingo lo ba okoko salisa bande ko na yo mais et comme lokola boumbu te c'est comme le kola boumbu ndi yango ebebaka parce que ozali on a bana tu éviter le bana bana bazalo kola ninge belo bazalo kola un carquois dans une c'est une flèche dans un carquois de Nero bana bazali kola flèche na kati ya carquois de Nero là soko tirer oyebite ekoboma nani ninge bana bazali nongo boti bana no 4 wana oyebite na koboma oyebite na kozala boy tu éviter mais ozo orienter bango kaka nzambe kako mutasala bango debi plein ya bato siko biso lokola bino ko mona boenda ko diminuer papa wana bino to ndo ba kongo bola déjà na ba lubo ba dirake o ndako bonga o ya kozala muta bureau o comment négliger o ya kozala muta bureau o ya kozala muta bien o to mona ya kozala muta pusu o be ya kozala boy yo muto zo mona mais nzamba zo mona bango te pona bible nzamba confondant ba te belé pour ba sujet wana yango zo mona même les mêmes problèmes yango to zala nango to contrôler nango muke makamba famille ya ba deuxième bureau ya ba bas bano mususu papa deuxième bureau ya la raté yo yebisanga sikoyo par exemple Abraham na nenga botaki Isaac na Ismaël basa ba tata moko makila ya nani mais bon ba deuxième bureau te makila ya Abraham mwana zaka ya mama te mwana papa mutapesa kai boko fandisa basi ya mpesi bango 9 mois basi na basi mwana robima te 9 mois kangi basi na kata chambre oui bon fana bo bota est-ce que otika la bota même ça taba comme ba lesbienne na bango ba ko bota te mais faut bocheka mobali moko dans 3 mois wana bo mona ba soye bandi donc mutapesa kama kameza mobali donc bana to au moins eza ba erreur biso wa congolais to commettra il faut to réparer yango bana bazaka bana papa bana balaka bana ya mama te bana bazaka bana papa ce sont tes frères ko sous-estimer mutu te baza bande ko na yo babimi na issue ya papa na bino batu so ko batu musu ya mokende bakoma ko diviser bango mona te wana bana boy o bana boy te nzambe na yebi makambo wana nzambe kutu makambo atala te pour surtout la ni makambo wana mais Jésus Christ dozo kumisa lelo abimi na ligne na auta ko ta Rachel na Léa si ba kutu abnani Abraham ko ala ko lingane moko te entre bango na Rachel na Léa zaina moko alinga kite ibiso uta kota oya ta ko lingate siko yo sa soko doza na lisum Jésus abiki sabiso do lingolo bana kati ya ba famille to mona kaboui donc bande ko na yo baza ba propre frère na yo salisa bango za na bango malamu mais soko za na bana na yo pe privilégier plus bana privilégier plus bana pourquoi bana baza ba venir ya lobby pour exemple makila na yo ensemble yango to zo bino watu bandu faut ko laisser moi mukera cho pour ko mona mais ndeti na zo makambo pour za ko le kamba lo bate pour éviter za bongo mais ezo ba famille na ba Congo na ba en général mais plus comment expliquer ndeko na yo penda mon frère obike ngeli ko sala nga pasi ndeko na yo ba misuku balanga mutapoli na nute bakundi ndeko na moko ka une semaine après bagare bima Congo ya dabilo ba bengani déjà moi si ba bengani ban mon frère mais faut tous à la baïme au mon appel sikoyo tous à la baïme moi si na mobile bazala ki na kin mais après bazui moi si aketi na mboka ba ke kate suki na mboka mais muto a vivre na mobile na ye wala nyo ko éloigner pozo biloko te kasi on a zelo ba on se connaît ça ko système ko bengana pozo biloko te tala passe ya ndengo wana muto a souffrir na mbai na ye boyebi ndenge ba kuna passe village pété akoli kuna azapesilo ba camarade kende photo ke kate suki na mboka pona ni na mboka pona aba éloigner azo biloko te za kwa pozo ko bengana ye
siko obengana moto siko obengani ye mais bana bazana bo moyo obabimi na voix ya maman wana est-ce que soko inimellement parlant est-ce que soko fandi bena ozomona te que ça biloko moko eza diabolique et ça biloko moko ndire ça biloko moko na source moko mystérieux po obinde to fandi bo ya wana lo baka batro ko abiso bo so na so biloko na ngalelo na kufi bandeko boye ko zona bimeli bino beaucoup mekate bayebi ngala na saka ba OK biloko na somba boye na ko somba biloko ya bana na soki na zala biloko ko pesa bandeko na ko sanga pesa so mes frères so mes sœurs mais on dit d'accord na kufi biloko na bobo to li bana na moi si na ngamba dabo bengani boko mona filmet yo so mona bena obinde zaka oye bozumbe tu ozumbeto na zumbe ndeko na ngai ndi batata zala olali bena boso kana ton ona ba 2 ka pusela kuna okima nyosi yo kozwa yeba ke na oleka na nzela na oso mona ozibe na calculatrice ozo calculer mbongo na ndo sako mbongo 20 plus 20 égale combien tengo ngo saka 40 bo omona ngala mina biteza 60 okaki calculatrice okimi il faut comme na niveau na parce que les bateaux na mité à ma belle les gens ont un mauvais cœur ya ko bengana mutu oya botina ndeko na yo bino bozolo aboye pona ne komela bino te diga bato e komela bango ba lande mission ba ko sabino comment ba souffra ba misu nzamba salisa bango ba misu azo dina na ba mai awa omona ba ko dina na ba corps Italie ba la Italie ba misu azana ba Grèce ba misu azana ba misu ba kenda ko kufa même na ba mboka misu ba kana ba kenda kufa te pour père akufi bo père de boussole à zéro ba pengani mère na balabala bokomona ndenge mère azokufa boye tazo souffrir boete bolobi bongana ke ko luko kuta na liwa bamusu soki botika ki bango bavai na ndako na bango bavandi bango su juste na lupango musu mutelenga kufa te soki botika bango bavana bango musu o musu ngaki dina na maite o musu ngaki no simba kiste pour sauver famille ibela banduma so de néglito finga ka bandumba ba chel ba misu bakena ko sala kichela ka pona ko sacrifier famille père akufa ba bengani bango a parlant de ça nde ozo ba bandumba net bano bazo baso ba juja juja et voilà ça phénomène mususu c'est dit à quoi to soto kendango et bela batu basala ki ndumba na ba famille yo na yo sayo diga parce que ba bengana papa na ba bengana mama papa kufi ba bengani bango et donc akoli ezate andimi batu mbebili ba fana mabala par contrainte bazali afana mana kata libala wana mezali bala oya ndima vanda te azo sibila biloko mo ba ndima te ka pona alongo la charge musu ya famille ndenge bazo la humilier pour ces humiliation hein. Mais si nga na kufi nga yo grand frère na nga we petit frère na ngai ozalek na nga mwasi obengani bana na ngai oba mina isue na ngai mais ça humiliation moi c'est un peu beau commissaire sous moi c'est na vino ça humiliation ya siko o humilier mutu na mokili na muwe mais na muwe siko nzambo ya mona kamakamu kasi ne suke to respecta na katolinga na katiba famille za kana lokuta parce que tana na vie mo funa pesa témoignage vie mo maison mais bana ingasani ba yebi vie na biso mo maison mais na futela pena lupango na ba ona ingasani vewana yana lakini ba immeuble mo na kasavu bubu akufa grand frère nae pa vandire nyo famille fo akabula biloko ya vandi oseka nae aiba vandi na mwasi na bana nae banini biloko tunde kona tika ka vandi aisi on pesa ngako pa mai on pesa ko pa mai ya meli ici là c'est on to bimato kende ngako atiki oyo bino botika la mama na bana bino bana bozwa oyo mbongo papa bino atika ki bozwa contrat botangela ba classe oya ko bonga malamu bozwa orientation na babeli ça il bon mal pour moni ki akopesa batu biloko ndengona te voilà la vérité après ayako zonga ne normal nzamba justifier ki auto se comprendre donc il ngou bezana batu faut to raisonner ka batu lokola ba humain papa isa pasi komona mutu pena aboti na kata libota moko bozo bengana ye lokola mbwa mais non pour nani bana pe batika bozo mwande bana bazo telengana mais bozo kutana pe na misuku te za bozo vandi pe na quartier moko bengana bo mona pe bana bazangi place a kolala ba misu akomo zo kindoki même na église pour église pe ko kindoki za pona trop avec kutana kindoki mon église musu mona kela le papa tu moko bo asatanda kite mon frère so akomeka ndumba mobali mo akomo saraneka bon parce que par place a okeneza mais papa na bango yaya na bino papa na bango yoza leki na ye ozomona biloko boza na mokili ozotala yango la plupart ba futa ngona se amoyo la plupart ba to yango mona ka batu mususu tout se paye ici azo souffrir pour la bino ko la bilote na pasi na bino te azo futa pour mamsu batu balela na kombo na baza vivant phénomène lobi a petit na ba ujan les équipes mo ngi na kim mais ba petit na biso ezala ko ujan lingolo bana Kiswahili bana équipe ya bana mike ujan lingolo ba mwana bona muke ko toloba hein ba petit siko esali ke
phénomène na bana basi ya ki comment lela il paraît na sikoyo kisasa lokola récupérer kalika mabe et comme isko phénomène bena bana moka basi balingi na bakola ta susu soutien te balelo ta kaleson te bakomi isko ko sala onyo so balingi ba profiter na phénomène ujana wana mais baza ba minere pour kisasa makambo boso makama ki minere longwe awa bano kanga bato minere ezala ka soutien bana wana ba baby si kisasa mabe ya kosakana te mais c'était phénomène diabolique kaka tozolo makambo yo ko ndima pena tant que zo collaborer toza na petite sœur bazalaki na moto na mandako na petite sœur est-ce que na âge na mama ko sa bloko wana mais siko ele ozo kamsanga kande otoloba na biso ta tozo kola ba leki na biso basi ba ko meblo ba grand frère na ba grande sœur ba rôle na bango ekomi wa pasi mboka papa mboka eza na pasi na niveau moko boko mona banda tongo duwe eza makamso zolo ba yango révolution mais comme so ko mona la muka bona mitumbi mbala mona poto po mona pasi mtesali makamo mona bongo nda okelo bima akutena papa moko boya pesi mbongo ba yeba le na ndako azome ba malédiction na ndako on ba pasi na ndako social eza malamu na monaki elo esalanga pasi makasi na mona mwana 8 ans soki na mboko soki paka juma soki ni mwana 8 ans zo parvenir no nazo ke sala kindumba pona lesa mama na biso mama azana ndako na bande mwana 8 ans so bazo tout mais yo ozo bimana bana oh na bimana bato nyoso mais attends na bato bazo bimana mwana wana est-ce que zo sala bango passer parmi makamozo et ça bon passer mwana na yo mwana 8 ans yo zo ke bimana mwana conscience ekufa satimani zo zo conscience ekufa ba congolais conscience ekufa congolais za suna conscience te wana omuna muta osala makamande wana azape na bana ya âge wana bon basali mwana papa ndenge wana azape na bandeko ya basi ya âge wana et combien 1000 francs 1000 francs pourquoi vous avez 1000 francs pour ça mwana yo zo 1000 francs zonge pa na bino ko ça ndeli bana wana pa bien ndenge wana mona passionné sala muso mona azwa kuna famille tata za desute tata bengana mama na mwana lobi ya sur papa na mama za sute siko vu que mère azobela mère ko sute mwana 8 ans ngana tala vidéo maya mi omoni yango mona yango to lingaka avant papa na bakabwana na papa na to solongo sujet omoni ko kabwana ezaka nango bien momo ko mokeka to panzani mais ça na conséquence moko lourd dans l'avenir. Vraiment, ça c'est Maître Churamboma, the King of the King. Sujet na biso to sur Lamboka, le concept qui sur to sur Lamboka, on est allé sujet de base, branche nango social, social toto le bla plus ba papa so ba kufi. Alors, oh ils allé kaka intro to pesibino intro pour comprendre to bano le belanine. Alors, bino bande ko bozolanda biso ba boni na biso ba communauté na biso nyonso bandeko ba papa bandeko ba mama ndenge maestro toloba bo commenter bo commenter biso na C soit bo benga biso au moins ko na sujet o bengi ba numéro zo ko afficher na C o bengi papa ta liso nga eza bo soko ko lega na plateau o leki soko o lega te o pesi biso sujet biso tolobela ngo. Alors maestro moi ba salutation poto ki ne ça. Merci mingi on a beauté image là derrière les caméras le maire de Paris. Petit nanga on a là MAB parce que aza muto a oume na masolo aza pena na parcours quoi. Merci nayo Vision News, merci nayo pour l'exemple toto oyo sujet toto lo ba pona bino batabando na ba Kongo na bikolo nyoso ba congolais bo koma soki papa kufi obengani basi na bana bango obengani babana bakomo telenga na komi na balabala ba misu bakomba ndumba ba misu bakomba shege ba misu bazangi na place akolala ba misu bakomi na pasi lo misu bakoti mabele ba misu bakufa lutuzo ba te misu bazana ngeni ba openza mbatika bango lokola ba servant bazana ba poto bazana ba Europe na bazi bango ne bazana bezo ba yoka ke eza erreur ya ko répéter te eza biloko soko boti bana ndeko akufi tikela bana wana tikela mwasi na ye tikela bana na ye monaka bango zalaka na bango ce sont les enfants de tes frères c'était les sangs de tes frères yango ne doit ko ba yango wana et comment et puis so na bana salisa plus bana qui peut plus bana salisa bana non ba pesa bango nyoso jo ba parana so pesa ki bango te pe jour bana ba beba te pesa bango nyoso ba parana pesa te pesa bana na yo au conseil sa bana bandeko c'est bien mais privilégier plus tes enfants parce que bango nde baza avenir na yo to o bana ndeko pe ko salisa yo mais bana no ba ko salisa yo yo mtozo la ndanga to yebi sur 100 moi on a conseillé 100%, moi on a négocié à 40, à 30. Ok, merci mille audience sur la ninga maman de 5, Carmelia, Christy Vimbo, Melvin Boma na Luanda, na pesi mbote mingi na Linos Vonzembo, surtout bas sportif et belé. Bon on est balagi bas sportif belé ba bengana on va parler. On est ma mère kufia linga sala pe des heures ba leki. On nous sala pe des heures ba ma beli boma, ba kima on va kima. Ba tika nous para kima ba ko kufa. Ba boma ma beso ba ndona na makambo wana. Donc lingolo ba mbote mingi na ba sportif nyo surtout bazolanda nga de partout vraiment nana minga oloba nana mbote ka ko pesa bango
ceux qui vont dans la bassin boya capé ko le kaka de temps à autre plateau ezali ko pesa ba mayele banini et ko sala biso mo malamu po mokili comme na suka et comme ke na suka il faut toujours exemple malamu to e banini to ko sala po to vuma makamona kata wa famille na biso mbote mingi na niveau ya Louvière na petit na nga bibisi fungula mokonza mama na Louvière na pesi mbote mingi na Lina Subonze mon Allemagne na pesi mbote na masa na nga na 9-1 Vianney na mwasi na Eldi en tout cas mbote belé mbote mingi na soba Rolanda l'imbattable Churambo. Merci avec The King of The King Maître Churambo l'imbattable. Merci pour le déplacement, merci pour ce qu'on a benyo oyaka mbango ezali pour la communauté na biso toza na posa ya ko changer. Alors bino bato bo mesana ko tia ba commentaire bozo ba bo continuer ko commenter mais makambo tozo beza ba réalité. Tamba ese atoki kuna muta kwena libulo e batie balongoli bilamba bino nde boza mbango otala makambo est important bolingite oyo eza pour l'avenir. Muto aza muboti, muto abima na ndeko, muto abima na babota bana makambo eza intéressant pour na biso nyeso po toyeba mbebe eza côté nini ndeni toko réparer parce que même babiso tozolo ba peut-être to considérer la bana bande côté il est grand temps ya considérer bana bande ko pe na bana biso même na pota tozomona bokabai na mwasi ale yope ngamutu ekoyi na bana elobi na mo mettre Churambo mwana ekoya après o to pesi bino kaka intro de pour dire que non ba branche il y a sujet où ils ont ébellé. Alors, abonnez-vous massivement. Merci à Beauté Image. Merci à Michel Senté. Merci à Christian Falings. Merci à Diama Tae, La Rose. Babi Kalate, bon, mon Diama Tae, La Rose. Na Vision News TV. Donc, Vision News TV tellement ils ont formé. Vision News TV tellement. Et ça, la qualité, la chaîne d'excellence, la chaîne de référence. Donc, Kalate, bon, mon Diama Tae, na Vision News TV. Donc, merci à tous les abonnés. Abonnez-vous massivement. Je profite à saluer ma famille. Parce que tout le monde ma famille. Serge Mangala, Maman Dodo Mangala, Papa Eli Mankondo, Maman Nathalie Nanga, ou à Botinga, Edgar Mokonzi, le boss à Sonjar pour Bomone Boye. Et ça, grâce à Maman, on a vraiment, Maman, il y a eu un wana, et belé, Oumela, des batoakin, Oumela, vraiment, et belé, passé au Bimisinga, Akachamokin. Donc, vraiment, merci à vous. Abonnez-vous massivement. Bas sportif ndenge mettre Churambo mautolo ba Puma noir mettre Puma noir vous en a besoin ya transit Afrique vous en a besoin ya conteneur vous en a besoin ya voiture contactez-nous nous sommes là pour vous pour la fierté de notre communauté. Merci.